élection na totonga po totonga lelo tokolobela bongo matali bongo processus électoral mpe bongo matali machine à voter sika wapi ekoloba ebele mpona machine à voter tokolobela mpe lisusu matali bongo invalidation ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba ndenge basili bongo koinvalide na processus électoral tokolobela ngo mpe na kati ya émission oyo tokolobela mpe lisusu matali bongo lisanga na bango bakende kosangana bongo na Belgique résolution wana babimisi nini na kati tokolobela ngo na kati na émission bongo naza nga moko te na yambi bongo mwana mboka Jean-Pierre Sangana na ye nde tokobeta masolo nyonso wana na kati ya émission mwana mboka botena merci mingi na ndenge oyo na répondre na invitation na biso na ndenge natuna yo senoyo yo komona boniboni nango etali processus électoral ekokende ndenge nini est ce que eza conforme na accord oyo ya le 31 décembre to etape à côté to ndenge nini? Merci maman pour l'invitation opesi biso po kotana tolobesa longone mingi salaki mosala makasi mpona kotana biso mpona kosolola makambo etali mboka na biso Congo et surtout na ngonga oyo makambo nyonso ezali mobulu yeke basusu baloba boye bamosusu baloba boye mais lelo tokomeka kopesa quand même mwa polele na makambo yango ndenge ezali kanisi motu nano ezali ete processus électoral oyo ekei mopanzi ya accord ya Saint-Sylvestre ou bien ezali na kati ya accord ndenge elobamaki ya solo biso tokoloba boye mpe tokosenga na bana mboka balanda baye Congo balanda malamu makambo tokoloba mpona processus électoral eloko ya liboso ntango baninga bakotaki lisanga wana ya na kati ya réunion ya Saint-Sylvestre balobaki bien ete élection esengeli esalama na fin ya 2017 mais par rapport à nkokoso oyo ekotaki na mboka toyebi ete bato bakoki koloba kasi moto asilisaka makambo nyonso ezali nzambe tokomeka kozonga moke na 2006 po bato mingi bakanisaki ete élection esalamaki na 2006 ezalaki ntango babimaki na réunion ya Sun City balobaki ke élection ekosalama na 2006 or ke bato mingi esengeli bayeba ete élection 2006 ezalaki prévu esalama na 2006 te élection ezalaki prévu esalama na 2005 mais lokola mobulu ezalaki na mboka bitumba parci par là na bamakambo ebele esengamaki te ke baélection ekokosalama eti nini basanganaki po ete élection esalama na 2006 mais rien n'empêche ezali même eloko ezongi mpe na ngonga ya lelo toyebi ete na 2007 2017 plutôt mboka ezalaki mpe na mwa bambilinga na kota bakasai kuna kote ya baeste mpe mwa mbilinga ezalaki et puis ce qui est vrai mbongo comme tel na mboka na libenga ya leta mbongo ezalaki mpenza elongobani te mpona koorganize baélection c'est ainsi que tomonaki moke ezwaki mwa retard de lelo oyo seni mpe apesaki baraison na ye par rapport ndenge bandotalela mpe calendrier na ye na makoki azalaki na yango parce que ye nde moto azali koorganize élection ntango amonaki keno makoki azali nango ekokaki epesaki mpena te aye komona ete tokoki kosala yango na 2018 ndenge mpe lelo oyo biso nyonso toyebi ete calendrier ezali prévu le 23 décembre po ete maponami makoka kosalema surtout mpona matali tata mokonzi ya ekolo est-ce que vous êtes sûr que l'élection le 23 décembre? Bon, maman, na koyebiso eloko moko omoni makambo nyonso esalamaka
esalamaka na ndenge moto azali kokanisela mais esalamaka mpe na ndenge mpe nzambe akaniselaka. Mais seni parce que seni nde azali koorganize élection. Seni apesi biso calendrier alobi le 23 décembre mabonomi mpona mokonzi ya mboka mpe badepute nationaux ekosalema le 23 décembre 2018. Sikoyo ngai citoyen congolais nakoloba ke seni akosi to seni akosi te parce que yende mama yende azali kolamba alobi ete biloko ekobela le 23 décembre. Nga nazozela le 23 décembre biloko atiela nga na mesa na lia sikoyo nga nakoloba nini. Mama alobi le 23 décembre sikoyo nga mwana koloba nini. Nazali kozela le 23 décembre nga nazali convaincu que élection kosalema le 23 décembre. Élection kosalema le 23 décembre. Sikoyo machine à voter. Ezali nini? Omoni technologie et poussani. Lelo biso totangaki na ba école primaire toyebaki kosala ya calculatrice te. Mais lelo soki ozi mwana ya première primaire ayebi kosala calcul na ordinateur. Sikoso toyebi ke non to boma ba calculatrice to boma ba ordinateur to zongela kaka na comptage des bâtonnets to kontaka misapi to zomonte ke to zo sepe quelque part makambu pe na sima makasi. Seni na nzela ya tata mokambi Corneille Nangaa asapesi explication ebele alakisi biso ndolenge kani esengeli machine wana ekoka kosalama to kosalela yango. Atali alobi ete na nzela ya machine tokoki kobimisa résultat moko ekosepelisa bayimboka nyonso. Et puis alobi bien que machine à voter ezali kaka yango moko te, comptage manuel pe ekozala. Et puis alobi bien que ba bulletin de vote pe ekozala. Tozalaki nalandaki émission moko ndeko moko ya seni alobaki ete machine wana ezali lokola imprimante. Yango ezali ba bulletin na kati, il suffit oponi elongi ya bisika mutu yo lingeleli au fini yango ezali kobimisela yo lokasa na yo lisusu. Donc en même temps ozali kopona na machine, ozali kopona pe na lokasa. Donc parce que yende mutu azali kobimisela loko. Olobi ozali kopona na machine, oya kopona pe na lokasa. Sikoyo mwana mboka. Est-ce que muto maman awafandaka na fin fond kuna na kina na soki na bibwa kuna na kati kuna, est-ce que yakoyeba comment utiliser machine à voter wana? Na likambo wana toyebi ete ezali peut-être mais ezali possible, ezali pas impossible te parce que ezali na ba séance oyo ezali prévu epai ya seni. Tokanisi biso nyonso tolandaka na ba radio na bilili ezala papa Corneille Nangaa, ezala porte-parole papa Kalamba ba expliquera biso makambo nyonso wana. Basi balobi ete machine wana ezali bazali wana bakotia yango moto azali na capacité ya komona elongi ya mutu oyo yo ozali na yeposa. Siko tango yo omoni elongi ya mutu yo lingi nandimi te ke elongi na yo ekoma ya ngai. Mwana mboka tokende pa itoso mipaka mamo ya mesa no be asimba ya simbaka ayebi na ye écran d'activité. Siko ye aye bongo ko voter. Est-ce qu'il faut accompagner na mutu oya ko lakisa ye que non il faut ça la boto ndengini. Maman Ange. Yebisanga ba maman a mikolo wana wa koya ya yebi que non c'est ba akoti ba pesi le kasa na ye akoti a tcheka katumaka crochet na ye to a tchema très bien na ye asisi akangi le kasa na ye abimi akei. Siko yo ko yebisa ye que non okoti o cliquer na machine au cliquer longi ya candidat oyo oponi esili bongo te alekisi lisusu a cliquer lisusu na côté ya candidat député na ye alekisi lisusu akiti sous côté provincial. Comment te ko pesa mama na musala mingi mama tango batu ferge to yeba tango mama
wana oyo tozokanisa ke mama wana ayebi makambo te parce que tozokanisa ke bamama wana bavandi na suka wana bayebi eloko te bayebi mwa eloko pourkui nazo bayebi mwa eloko mama wana asalaki enrôlement ndenge nini atiaki musapi na machine ndenge eko musapi wana est-ce que musapi wana eza ndenge moko na machine mama Ange ya voter mama Ange mama wana na mboka wana na musika wana tango bakoyele machine akoyeba nga nazoyebisa bino eloko moko tango machine ezali koya machine ekomisaka même photo ya mutu mwa elilingi ya monene tokanisa na baélection oyo toleka tozalaki na plus de centaines na badéputé candidat tozalaki na ba 11 candidats président de la République kutu na 2006 bakomai soki na ba 30 combien babilongo ezalaki mike bakasi ya mike mpona moto atya akoshe place wana mais sikoyo mama wana ya mboka akoshaki ndenge nini epuis toyebi biso nyonso ete mama wana ya mboka to papa wana ya mboka to mwana wana majeur wana ya mboka ntango akokoma eza télévision bakolakisa machine wana eza juste ebililingi bakolakisa ye akoyeba nga nazoyebisa bino kelo mama wana akoyeba ndenge akotya mosapi po aza na bato toyebi ke vote eza secret aza na moto akomema ye soki bakolakisa ye akokota na moto wana na kati te bien au contraire moto wana akoexplike et puis na kati ya babureau eza na bato eza na bato et puis nazoyebisa bino lelo ete est-ce que bozebi ke seni a prévoir baséance d'entraînement ou bien baséance d'essai mpona kosala babiloko wana est-ce que akosala ngo partout na étendue mobimba ya Congo mama sikoyo nauta koyebisa bino eloko moko mama oyo azali kolamba alobi ete nakotya mungwa sikoyo ngai nakodute na mama mpona mama nde ye wana seni ayebisi biso ete abongisi mikolo mpona baséance wana mais mikolo mpe ezopusana mwana mboka Jean-Pierre Musangana ngongo ezopusana kala mingi te makolo nga nakoyebiso eloko lelo se toyebaki eloko nyonso esalamaka natuna yo estce ezali makambo nyonso tosalaka na bomoi na biso toyekoli yango mbala moko balakisa biso yango eza na makambo mosusu esalamaka ndenge nga nazoyebisa bino ete élection wana machine à voter nga namona mabe moko te mpona machine à voter parce que problème eza nini bato balingi balakisa biso problème nyonso ezali kaka bato balingi bayebisa biso ete machine à voter bakosala tricherie machine à voter ekobimisa moto bato balingi te même na babulletin de vote élection esalamaki na 2011 est-ce que bato nyonso bandimaki ke résultat eza normal na 2006 est-ce que bato nyonso bandimaki eza mpe ndenge moko ata lelo ata basali yango na machine à voter ata basali yango na lokasa résultat ekosepesa kaka moto nyonso te mais tokende nde na makonomi tokende na makonomi mwana mboka mais fo koluka mpe kotya mwa mai na vile te mwana mboka koluka koto oyo bakoboya machine yango ya bino à voter koto bino lobi mpe sans machine à voter tokokende na baélection te pourquoi est-ce que tokoluka terrain d'entente moko te wana toluka mwa kimia moko boye toyokana oyo alingi oyo te alingi oyo te bon tosala boni pour ke mutu nyonso azala satisfait mama Ange est-ce que biso tosi tobimi na balabala awa na bakartier nyonso boyoki mpenza la majorité ya peuple congolais bana bayimboka balobi ke non toboyi machine à voter to ezali nde biso moko bapoliticien nde toza koloba ete machine à voter toboyi machine à voter toboyi tozosala élection mpona bana bazali kovote ezali population y compris na biso moko bapoliticien ya solo mais majorité ya population est-ce que elobi ke biso toboyi machine à voter nyonso tokosala oyo bango bakoyoka ti po bango na bameki mpe nanu na kati ya nini ya machine yango basi bameki déjà expérience wana bandimi te ke expérience wana bango basi bake déjà kotente yango mpe est-ce que nini ezoprouve biso ke jour ya élection wana est-ce que courant ekokatana te mais otoni motuna kitoko mama mokolo wana
CENI à ça prévoir. Parce que nous avons toujours CENI pour nous. Parce que dans quand même moi intervention il y a ba CENI entre autres papa Konenanga na papa Kalamba. Bango balobaka toujours mais papa Kalamba autant que le dernièrement était parce que va prévoir ba groupe électoral et cause là parce que ça va mikolo ba bien que courant est-ce que na bamboka nous courant zali courant zate mais ils en a ba groupe pas prévoir tant que ça qui belle élection moi il va téléphone au biso de ça là biso peut plantaka beaucoup ma boye pas machine est beaucoup là est planté si vous y bisangai donc c'est que ba wana ba ko voter té jour wana ba ko voter parce que ba ko voter pour être ba machine ko zala kaka mon côté dans centre ya vote machine ezala mon côté attends to kenda ki pe ko sala enrôlement est-ce que na kati ya bureau machine ezala parce que ba baza na kati ya centre wana c'est que ba ko voter té on obi dans que machine ezaka té na lobby té que machine ko zala mon côté na lobby boye tango to kenda ki pe ba enrôlement est-ce que machine ezala kaka moko na centre ndenge moko pe tango pe to koma mokolo na machine koza bato wana bayebi bien ke bakoki komemaka machine moko na centre te bayebi nga zo bien même moko ya baye bakambi ya CENI balobaki bien très ekoza toujours na machine ya réserve bayebi pe ke machine ekoki kobeba ezelo ko sami na moto eko kobeba soki ebebi mbala moko bazwi ya réserve babimisi basi ba continuer musala na ba élection ekosama na onza eloko nga na moni ya malamu na kati ya machine c'est parce que machine ezali kopesa biso certitude ya maboni machine mais pourquoi les loyo na bakelasi tozali kotanga mama Ange les loyo pourquoi bato bakomi kosepela olia compter 5 plus 10 égale combien bando compter 1 2 3 ndenge tozalaki au moins na moto abimisi calculatrice mondela asaleli biso calculatrice na téléphone kwani eza mpona kofacilite makambo balobi bien que élection ne ko salama ezaneti double c'est-à-dire quoi machine ezali ko bimisa résultat lokasa pe ezali ko bimisa résultat et bakozali bazali ko sala comparaison donc c'est ça non possible problème ezali te kasi pourtant le résultat ezobima na machine yo voter ba o ba voter na machine en même temps machine andeze yango nde kaka moko wana ezali ko imprimer yango ezali kaka ko imprimer ngana kutu nazobenga ngo imprimante électorale c'est juste imprimante électorale yango ezobimisa lokasa nkambo pasi ezawa kaka location elingaki euta na poto wana yango kaka ndezali ko bengai na poto est-ce que na bamboka o kuna o esika bino bokei ko ibe bongo ko bake kosalisa bongo machine wana o bazoyela biso eza expérience ya sika o mundele mona nkutu asalela ngo te boyeli biso tomeka tosalela est-ce que na poto kuna bese mama basalela la machine Maman Ange na poto ba machine à voter c'est ça na Hollande machine ça déjà vote électronique même vote par machine na ba États-Unis ça déjà vote par machine je pense même en France le problème c'est quoi oyeba ke monde le to batming ba commerçant bato basala machine en baza ba commerçant bato bazo sala ba bulletin de vote baza ba commerçant parce que il faut bazope kanyaka na bango lokola bato bazali ko sala lokasi ba monete nga nazali ko assumer maloba nazali ko loba bato ya lokasa ba monike non pona nini biso lokasa tozali kope na biso te bakoki na machine c'est tout à fait normal bakoki pe kokoloba non machine à voter zali mabe machine à voter zali mabe mais pour ça bazali ko machine à voter total et logo limisa maman c'est la loi électorale machine à voter c'est la na si ça na li comme na ko répondre eloko wana maman lokasa tango au fini musapi obimisi oponi moto na yo netinga bona poni mama Ange na pone longine na fini musapi lokase ezobima ekolakisa ngai kaka keno ota mama Ange le yangwana na finaki siko makambo ya est-ce que ezali prévu par la loi bandeko mboka na biso Congo mama est-ce que machine à voter organisation à machine à voter na organisation à papier est-ce qu'il faut kaka ba comment na machine na loi non tout ça la sincère bon muto asa l'élection na machine à voter il faut pas prévoir na loi bon est-ce que bayokana ki pe que non machine pe kozala te o seni nde muto alobi boye alobi pona makambo esama na lolenge ya bosolo tikete na bimisa machine à voter
ceux qui peuvent monnaie que machine à voter ezali mabe kasi to mituna bakei ko pesa ba candidature point ba tunyo sozo ba machine à voter ezali mabe ba pesa ba candidature point il faut là ki baboya problème pe yango wana c'est pas tant yo boye loko boye yango tina suka na yango ngana kozongisa bino na 2011 pe à son âme na papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba tango a échoué na élection a lobby na bato ete boko bato na ye boko ta na parlement te bao ba mona ke bazali pona ye boboya ki na bango kota ngambi biso to kovanda libanda ti tondimi makambo ana te bao ba loba ke no biso peuple pona bango pona président na bango président na bango da gagner ki ma ponomi le kaki te na lobi boy landanga likam nazali koloba landanga likam nazali koloba amoni ete magui moko ezo sala na kati wana te landanga likam bien nazali kona lobi boy bato bakendaki bango balobi ete biso bavotaki biso na peuple tika tokende oleke tokende te c'est la même chose moto aboyi likambo boye likambo tina suka ngapolo ezalaki soki bango bayebaki ete bato bazali koboya machine à voter po bato nyonso baboyi yango te bato bazali koboya yango soki bayebaki ezali mabe il a fallu pas bakende tina kopesa ba candidature falaki baboya babakende tokopesa candidature te parce que machine wana ezali mabe alors bapesa candidature point c'est ça le problème aussi. Est-ce que ce n'est pas, on ne doit pas avoir toujours une loi pour nos moutons, non? C'est juste une nouvelle technique ou l'ensemble des techniques, l'une des techniques d'élection. Nakati Mboka, est à la machine, est à la bulletin. Tout ça là qui des élections à bulletin. Quand on a bateau machine les lots, bah qui non bah élection les qui mabé. Si quoi quand il y a machine, sauf que tout ça sur la bulletin, tout on n'est pas pour le machine de bulletin, il y a un des mabé. Donc ezali kaka ete machine na papier nyonso wana ezali kaka eloko moko ngana zomona likambo ya basi wana te sikoyo mwana mboka na lobi bao bazali banda bango libanda ya gouvernement to libanda ya mboka bazali libanda ya mboka kaona inanga lobi na bango ete bango bakosambole te. Donc, ba Congolais diaspora. Ba Congolais diaspora. Bango ba kosambole. Pourquoi ne pas coloquer la bango moi mesure moi pourquoi ba iba na mboka ba iba Congolais. Pourquoi pas ba connaît nanga son que ba kosambole te ba voter te. Est-ce que ma ponomi wana etalika ba ina na mboka Congo to pe ba ipe libanda. Maman Ange. Soki mobeko elobi ete bana ya mboko bazali libanda bazali na ningisa ya koleka kosala pe maponini problème apasi ezali te soki pe ngonga lelo oyo kaka nde lelo bato bazali koloba na kambo ya congolais le diaspora ebongo na 2006 baoyo bazalaki libanda mboka bandeko na biso bacongolais ya diaspora j'ai beaucoup de respect envers eux bavotaki te. Est-ce que Congo est kufaki? Élection est salamaki. En 2011, Baimboka ya Libanda, vota quitté. Élection est salamaki. Comment les lopes qui bango va voter balobi bien que. Mais Baïba Congolais mon mboka. Comment fait-il que Baïba Salema na mboka na yo pour participer té? Baïba Congolais, est-ce que bazali kovana na Congo tolo ba polele bazali bande qu'on a vu sur ba changer nationalité ba changer té. Va changer té mais est-ce que bayebi ba réalité les deux c'est pas ça na Congo réalité ni yo c'est passé na kati ya Congo réalité ni ba réalité est-ce que bayebi que non les loyo pour na confondre ce parti politique il faut en 26 fondateurs les lois est-ce que bayebi bien que non les lois makambo ezali belé yo esengeli bayebi est-ce que bon bayebi et puis est-ce que bayebi que non les lois pe na mboka na biso esengeli pour les canapés élections pour et sengelo zana pas certaines conditions à remplir donc ma communion ça les sengeli to yeba ni no sengeli pour remplir mon mboka yo mtozo bisa ma condition que no ba libanda ba yebi mais wana les cambona ba congolais na biso ambo ya libanda bande ko na biso libanda bazali libanda na peso ndakisa moko lelo yo lambi fufu na kati ya ndako ozana bana 4 misatu bazana kati ya ndako moko azali na moko azali par exemple dans Lubumbashi misatu bazali na Kinshasa bao bakolia biloko wana bazali bao bazana Kinshasa to bazana na libanda Kinshasa
ozali komona ke eza bamakambo mosusu tozali koloba juste kaka mpona koluka baraison moko ezangi ntina. Bandeko wana bazali bandeko na biso, chaque chose a un temps. Eza toujours na ngonga moko oyo ekosenga ete ngonga bakosala loi moko ekopermettre ete baya bavote to bafongola babureau mpe libanda de façon que basala. Parce que tout ça c'est de l'argent aussi qui compte. Est-ce que seigneur aza na makoki ya kofungolisa babureau nyonso libanda mboka? Il faut desenga toyeba makambo nyonso wana. Koto tole l'élection esalema, koto tosenga babureau efungwama libanda mboka. Mais nyonso wana il faut koyeba seni bidie ba louer na ezali ya combien? Est-ce que ba louer bidie gouvernement louer bidie pour na kosa ça ba enrôlement liban? C'est quoi mon mboka? Ministre ya affaires étrangères belge. Oui. Asa kiti bon na moi boka kedaki na Congo Brazza, ke na Angola, na mboka mosusu na Afrique du Sud. Oui. Azoke kolobela bongo matali bongo Congo. Po baza na posa est-ce que bango basunga biso na matali bongo mapono. Mais bino bolingi te. Ce que c'est et que non, c'est problème ba donc. Voilà beaucoup benga mbang. Bakoya. Mais ce qu'on a makambo etali bongo mapono mi bolingi te pona nini bango bakota makambo yango. Po ba ko mona clair te. Mwana mboka. Bango ba ko mona clair te bango nyonso ba ko mona flou. Bazali ko mona clair te. Ce ko ba mona meka ko to ba mona chéri. Ba mona ni meka ko to ba mona chéri. Ba mona clair. Est-ce que makambo nyonso ezali ko sama na Congo ba belge baza obligé ba kota na makambo na biso? Est-ce que c'est une obligation? Non, tolo bate. Est-ce que belge azali obligé? Parce que natangi belge parce que tangi nga Congo belge. Na ko koloba n'importe quel pays, ezala États-Unis, ezala France. Est-ce qu'ils sont obligés à kota ka makambo ya Congo? Non. Azo ça le tourisme na en Afrique. C'est comme si que continuer na opposition na biso tant bakekuna basangani na lisanga wana bakoma c'est comme si que non majorité c'est comme si c'est comme si ba piège na kati yango na batali banda bana pour ça ce que baya basunga biso pour que élection eleka na memia en boka bino boko boya soki ezaki bongo oh toza pour ça ya don boye mbangu don yeye toza pour ça ya boye mais mambo etali bongo mapono mi bolingi te pona nini balingi te pona nini mwana boko koloba nini mama oyebi singa bien bandeko na biso o bakei libanda mboka kosangana kokutana na bandeko ya kuna pona koluka soki nini pona mboka pona mapono ezana adage moko elobaka les linges sales se lavent en famille. Suko famille na bi mais soki likambo ezali ko mona clair te so e ba sangana awa bino boko tya bango musuku soki ya nini ya bino boko zela na pesa motuna est-ce que service à année boko tinda service à année ezali nini eke wapi nini militaire là ebele c'est comme si bako se compléter pardon pour que na éviter soki bateka mboka to basalo ndenge c'est là toyokaka réunion moko esamaka na hôtel Béatrice est-ce que ezalaki gouvernement ba membre ya gouvernement ne bakenda kona toyokaka nini réunion moko esalamaka na lelo bimisi soki soki proka savubu soki nini fo lumumba tout ça est-ce que biloko nyonso wana esamaki na poto ntango bakenda kosangana ba hôtel wana est-ce que batindaki basoda to bapolisi mobeko elobi ete soki bato bakei kosangana mpona likambo etali bolamu mboka ezali bakei basangani basalaki likambo moko esalami te likambo ezali nini bazali kokende kolanda bazali kokanisa ete solution ya Congo ekouta libanda ya Congo solution ya Congo eza na kati ya Congo bazali bandeko na biso esengeli tosangana bango est-ce que place nini basi basengi bakutana na gouvernement mpona kosolola gouvernement to premier ministre aboyaki place nini bandeko bakei libanda na basengaki bakutana na président de la république aboyi place nini basengaki keno bakutana na président seni aboyi
bango moko nde basepele te biso lokola tomoni tokende nano kosakana na biso libanda tosolola nsima baya na solution bakoyela biso problème ezali te ezali bandeko basali voyage ntango basali voyage ntango bakoya biso esika bakei bokosangana kuna eza mpe na barésolution bango babimisi te mpona bango aske donc seni oyo ezali en place oyo bango te fo balongwa bango nyonso fo barestructure seni. Maman, tozali kosenga élection esalema. Ba retirer bongo machine à voter. Maman nangai mama. Tala, makambo nyonso ekoki kosamba lokola baguette magique te. Bala moko lokola kana Moïse na main rouge pam mama ekabwani pam ma ezongi te. Makambo nyonso ezaka babongisaka yango. Tango seni abongisa. Bango basengi tolongola ba changer seni. Mama nanga. Soki lelo balobi seni nyonso bato nyonso na balongwe na seni. Bini bokasi élection ça me na 2018. Et on comme les sous makambo ba 3 ans, ba 4 ans, ba 5 ans. 3 ans, 4 ans dengue. Même 2 ans, c'est déjà beaucoup. Même une année déjà c'est beaucoup. Tout ça là, ngana yebiete, ba oyo bazali na senana, ce sont des personnes compétentes. Ceux qui basali musala na bango malamu. Mboke ko betele bango mamboko. Soki bango ba bebisi. Ah, etali bango. Mais ngana yebeke lokola boye bisabiso depuis Seigneur bimisaki makambo na alobaki ete dépôt ba candidature ba député nationaux ya ba nini ba député provinciaux dépôt boye retrait ya ba dossier boye tout ça na ba validation na ba invalidation makambo tout boye biso likambo yo seni na no respecter te. Cela veut dire aussi que le 23 décembre seni a côté la biso biloko na mesa tokolia likambo pas singa na zali komona te. Asengi pe susu ba candidat au monso bazaki Seigneur aïe na valider ba ah wana eza obligation baza obligé eza lokola mwana mama ki asomi matembele mwana azo isoma no mama nga na kolia matembele te le sombela nga eza ko luka kimia te mwana mboka na élection kimia mama kimia ngo donc il faut ka kondima donc soki opposition lobi likambo donc esengeli kondima bon mutu soki azali invalidé il faut koyeba pourquoi azali invalidé. Ce qui m'a dit qu'on permettre que non, pas invalider. C'est quoi le problème à Séné Zawa? Est-ce que Séné Nazali ko invalider? Maman, kimia toboite, kimia biso zawa koluka kimia. Donc ata mutu azane azana ba problème à justice, ata mutu azane soki wapi, donc ba pesa eka. Problème à justice oh yé course bon c'est akita qui est déjà acquitté. Na yango yoko bisa problème à justice ya ibongo mwana mboka Jean-Pierre Bemba. Justice et c'est akita qui est. Justice a acquitté. Bon. Na kanisi boko limbisa ngai na parce que likambo nyonso mobeko nde kataka likambo. Nako lukana na tanga mo eloko moko awa. Bolimbisa pardon. Eloko moko ezali koloba awa. Na constitution na biso article 72 pour nga na constitution authentique il y a depuis 2005 bazolo banini na article 72 nul ne peut être candidat à l'élection du président de la République s'il ne remplit les conditions ci-après. 1. Posséder la nationalité congolaise d'origine. 2. Être âgé de 30 ans au moins. 3. Jouir de la plénitude de ses droits civils et politiques. Alinéa 3, il y a article 72. Et allez bien, jouir de la plénitude. Non, na plénitude donc makokinyoso ya bomoto. Azala na likambo moko bote bazali kolandela ye to bazali kofundela ye to jouir pleinement de ses droits civils et politiques. Ezali constitution des ali koloba. Sikota ngotangelinga likambo ya papa Jean-Pierre mwana mboka Jean-Pierre bandeko. Na kanisi tozala sérieux na vie. Lelo oyo papa Jean-Pierre Bemba n'est pas complètement acquitté. Parce que ceux qui ont complètement acquitté, c'est que le 17 septembre, le 17 septembre, na aye kuna, aukendo sani.
montre que c'est ça interpellation déjà. Ce qui a zalé que est-ce que mon toit a zalé complètement acquitté? Est-ce qu'elle va saler sous appel? Papa Jean-Pierre Bemba Azana on a problème. Est-ce que maman Eva Bazaïba a eu un juriste? A eu bien les Kamunazali Koloba. Oh. Étant que juriste, a eu bien que alinéa 3 article 72 et le moto azala na esengo ya makambo nyonso ya bomoto ne na kati yango. Donc papa Jean-Pierre Bemba jusque là nanu makambo na ye silité. Soki siko lelo yo koto yo ba bengisi na pays na mboka na biso l'état ebengisi to sene bengisi pour nous remplir condition moko boy. To le banet le 17 septembre. Et le but que non, papa Jean-Pierre Bemba et Sengela Azala na bureau na biso pour nous remplir formulaire moko. Donc ba candidat nyonso président de la République et Sengela Azala na Séné pour nous remplir condition moko boy. Pour na pe na poto na cour international pénal international. Ba le but le 17 septembre papa Jean-Pierre Bemba a répondre siko akokende wapi. Siko bo bana mboka boyo kanga bien. Bisika vous allez vous répondre à la question. Si le 17 septembre, à Kokende na Séné, to à Kokende na Hollande. Mouta pesa ce qu'on répond. N'est to koye baso ki ya solo ba kitaye to complètement ou pas. Merci. Si vous invalidé, moi Jean-Pierre Bemba. Tel Mobé connaît invalidé. Ok, c'est bon. Si vous moi mboka o ali banda de Moïse Katumbi. Muta kozonga na mboka na ye alinga zonga na mboka na ye pour que ako remplir devoir civique na ye aya bongo a déposé pour la ye candidature mais bino boko boya ça comme des gens na frontière boko boya zonga bobi été botindi bo lancer déjà mandat d'arrêt contre moi na mboka Moïse Katumbi siko muta kozonga na mboka na bino boko boya ote banani batindi basoda bazingi frontière banani akota te et banani gasite mutu yemo bon alobi bobi que non bo lancer mandat d'arrêt azonga na mboka na bongo bokange na mboka na mete banani boboyi akota est-ce que mwana ya mboka soki aye bien que azali na problème na mboka na été soki akomi na frontière nga na ye bien soki ndeko Moïse Katumbi azalaki na posa ya kokota na Congo bona kokende kotika candidature na ye alingaki akota tala politique ezabo pe pas musu basala bateatre politique ningisi ka mboka lokola mbisi na mai papa po batu balobote ono omoni gouvernement basoda bake bapekisi oke akeka atemine kaka bona musika aotala ne nana tindi basoda bakendoka nana tinda basoda te poto sala sincère nana tinda basoda to ba policier akomaki na porte ya frontière akomi penza na porte ya frontière bo atelemi paf ba biso okota te bala ksibiso image wana oyo parce que esenge koza na image to maloba ke akomi pe na frontière RDC na bisika zalaki atelemi boye atie lokolo ba biso okota te ba biso image nde tuko boye le kuso qui image ezalité donc il monte à terminer à distance mais monto yé le bien te yé azozonga na mboka na yé image de po yé moko alobi yango polele que akozonga bino boboye akota na mboka na yé yango na lobi est-ce que akotaki est-ce que akomaki na tango bazali koloba frontière frontière eza lokola ligne kaka boye te. Mais frontière, c'est tout un espace. Et quand vous allez 1 km, et quand vous allez 100 mètres, et quand vous allez 50 mètres, ce que vous allez au-delà, il y a 50 mètres. Azana na frontière. Frontière, comment tu n'apportes ya mboka? Comment tu n'apportes ya mboka? Simba libende ya porte ya frontière. Si ko ba biso ke no okota te. Na limite ke papa Moïse Katumbi asalaki likambo. Boso ki asalaki yango anga ko tabi sava ngai yeyo bokanga ngai. Tozwa est-ce pourquoi na ko skena pesi na mo exemple biblique. Tala tango Yesu bazali ko kanga ye. Baye bo bakange boye. Boso boluka mwana mutu bokanga. Bokanga. Ndo ako kanga te. Tiye moko abini. Sava loko boza posa na ngai bokanga maboko yango. Est-ce que papa Moïse Katumbi akomaki na frontière na porte na frontière
bisika ba policier ya RDC bazali et que bo ba biso kokota te. Et ça la makité. Wana ezali ka mopepe ya pamba baningisi ka mai mbise ningisi mai esili ya kotaki ya koma kiningisi wana. Siko to le bon ata pour ma Italie. Un projet de société. Hein? Tout le monde Bongo, chaque candidat a bon on paie ça projet de société naïe. Est-ce que moi en Ramazan Chada, est-ce que ça peut un projet de société to à continuer au bien un projet de société oh yo ezala qui déjà oh eza déjà yango ako enchaîner na moto ndengeni poto moni ya Martin Fayulu pesa ki aye mwana mboka Jean-Pierre pe pesa ki ya bango Félix Tshisekedi pesa ki aye donc ba candidat belé ba pesa ki ya bango ya on tozali koloba boye. Est-ce que papa Emmanuel Shadari Ramazani azali obligé lokola baninga wana nyonso tangi ba pesi ba projet de société na bango ye pa le kambalamo kwa pesa na ko na kula bosebi na eloko moko papa mokonzi mboka Joseph Kabila tango ayebisaki batuke na ko respecter constitution na ko briguer 3e mandat batu banimaki te tango aye kosala dernier discours na ye awa abzongela kili kama bi calendrier oyo seni to programme seni asali etikali kaka bongo toyo kokoma batu balbia rien lokota kaka nde batu ba politique baleka koloba na ba télévision na ba radio te biso to kanisa ki a présenter dauphin na ye biso to kanisa mais de seni alobaki ete le 8 août 20 ya dépôt bakanta siko papa mokonzi tango batu bakanisaki ya kopesa ta kopesa te 14h mbele ningani mokonzi abimisi dauphin azelaki tango na ye wa pesa dauphin na ye lelo to yebi Ramazani Shadari c'est la même chose pe ye pendeko Emmanuel Shadari Ramazani akopesa azana no tokomi na est-ce que ba pesi limite que non limite yangoyo date limite yango ko na pesa projet ba pesi ya bango ba projet de ya société o ba kosala à la longue mama ti lelo mama oyebi na classe te ko beta te mutema tuku te me ko beta tango lobi likamwana na seki na raisonner tango tozaki na classe plus souvent nazali koloba plus souvent bano bazama ele te bazakaka 1 plus 1 égale combien moi monsieur awele likaka okome ba lobi 5 mais moi na mayele afandaka 1 plus 1 égale combien abandi raisonner soki ngonga neko soki kozala 2 secondes soki kozala 3 secondes akopesa eyano na molakisi donc il y a un papa Shadari azali na ngonga parce que l'homme mon côté lobi ke pesa te mabana Congo ko beta ko ti lelo mama de banda bino ko banda majorité azwa mandat ti lelo mama nyonso la ka bana mboka akokisi yango te côté apesi côté social kisi te Nzambe kutu bana Israël bana Israël bandima Nzambe te bazo na côté social ko ya monde et bongo eloko moko ya yambo mama est-ce que biloko nyonso papa na mama ba bimaka ndako bana nyonso basepela na yango kana otoki oyebiso ke lelo mama oke wenzo sombi matembe mwana abitele na kolia matembe te na kolia na lia na nga pondu sikoyo so sombi matembe ezeli koloba nini makambo nyonso oyo moto akokosana mokili bato nyonso bakosepela yango te ata lelo bomoni ndeko musicien moko po tosala publicité na ye te musicien moko alobaka bomoni mosumuki soki omemi na lola oke moto aza mposa akotana lo soki omemi na lola akotunda yo na litoyo lifelo mpe ezala bakoto soki olakisi Nzambe satana mpe azala bakoto eli koloba nini mutu azali kaka mutu l'homme n'a jamais été satisfait ata opesinga soki nazaki na posa $100 opesinga $100 ba makambo ekoma ebele na omona $100 eza moke na ozala posa 200 so ba opesi 200 na okoma posa 400 e bandokeka ndenge wana
donc makambo nyonso ekokosepelisa bato nyonso te eza na oyo bato bakosepela yango non bato bakosepela estce makambo nyonso kaka majorité esala to na mboka oyo kaka bato nyonso ezaka ya mabe ata likambo moko ya malamu eza te to na mboka oyo vraiment nyonso ezaka ya mabe non makambo mpe ya malamu ezali mutu azalaka na makambo ya mabe te mutu mpe aza na makambo ya bien mutu aza na makambo unique mutu aza na makambo ya malamu eza kaka nzambe esili. Celui qui est parfait, l'homme n'a jamais été parfait. Merci bongo mon amboka. Tu peux t'assurer du solo mais matali bongo MPK to eba MPK ya nini. Ah, MPK ezali parti politique au biso tozali initiateur na yango eli koloba mouvement populaire kabiliste. Donc na molai na yango yangwana populaire kabiliste ngai moko na baninga nde tozali nazali initiateur principal na yango baninga tozali déjà moi ebele penza makasi nde tozali kobundana po ete kaka makambo wana te tolobela po toyeba nde kokokisa maye mibeko ya mboka ezali kosenga na biso mpona mibeko tokozala vision ya parti na biso MPK. D'abord, dès que le mouvement populaire kabiliste, la première des choses est le kabylisme nous a amené la démocratie parfaite. Donc l'accomplissement total de la démocratie en République démocratique du Congo. Donc aujourd'hui nous parlons des élections. N'était pas le kabylisme. Les élections n'allaient pas exister. Le pays a commencé depuis 1960. Qui a déjà organisé les élections présidentielles dans ces pays? Si ce n'est que le kabylisme, à l'occurrence de son excellence, monsieur le président de la République, Joseph Kabila Kabange. Ce qu'on ne peut pas opporter choix dans Kabila. Côté Bamusu, Bakoboya, Bakoboya, côté Kabila, Bakolonga, Bakokende, Nangamo Mosusu. Mais il y a Nangamo Mosusu, Bazali Kolonga, Nangamo Mosusu, Bazali Koyape, Papa Kabila. Et ça, aller-retour. Ce qu'il y a yo, on a yo. Choix wana ona nini? Choix nangai na pona papa mokambi ya mboka Joseph Kabila Kabange. Choix nangai ezali pona ete na sali étude ya ba leader politique na Congo na mboka na biso uta 1960 ti lelo. Mutu moko a impressionné nga lokola papa Joseph Kabila azali te. Pona nini nazali koloba ndenge wana? Tobone na mboko yo tamulai. Nana yebaki na mboko yo constitution. To matato kita avant 1960, 1990 plutôt. Combo constitution. Ce qui est lokola domaine réservé, il y a ba politiciens likolo. Mais les constitution na moi na 6e première ayebi déjà moi muké loko ba bengo constitution. Mais non. Maman Ange, c'est parce que Joseph Kabila tient Mobeko Yamboka à la portée de tout le monde. Non, tout ça c'est sincère, a tient Mobeko à la portée de tout le monde. Les lois n'amboka nyo so ayebi constitution li kolobanine. La première des choses, la deuxième des choses. Naoti kolobao. Qu'est-ce qui a fait que non les loba élections à Namboko? Ezali motema malamu ya Joseph Kabila. Tous autres que na San City. On a les lots to comme na constitution. Mboka côté bitumba. Papa Joseph Kabila muta limaki habité. Mboka na bitoko keka na bitumba te. Esengeli to sangana. To sangani to bimisa mobeko ekotambisa biso. To sangani président Mobutu pasa isaka maponamité. Maponami wapi? Maponami nana yebi maponami papa Mobutu asalisa. Non, ngana za série 7. Maponami ya président de la République ngamboko. Ngana yebi angote. Natikala ko yeba angote. Lelo to yebi ke na maponami. Ezali papa Joseph Kabila Kabange de moto na mayele azana yango na esprit patriotique azana yango na lobité to ko kozala te ka pona moto azu mboka to na 1960 tozi lipanda na bitumba soki bitumba tende tozi lipanda te
mobeko nini esalaki ke no tozwa indépendance eza te bitumba toye na 1965 nani papa père à son âme papa Mobutu azwi pouvoir nani na bitumba toye na 1997 papa Laurent Désiré Kabila azwi pouvoir na bitumba mutu moko azwi pouvoir na bitumba te ezali papa Joseph Kabila. Alors yango na moyen c'est un homme de paix a inspiré ngami yango nde na lobby Bible lobby. Le temps est venu où les vrais adorateurs m'adoreront en esprit et en vérité. Ça, c'est le Christ Jésus qui le dit. Et le temps est venu où les vrais kabylistes vont se démarquer, vont se déchaîner, vont se faire voir, vont parler. Et les vrais kabylistes, nous sommes là. Les gens. Dieu le Père. Maman, et bon, ceux qui disent le Père, le Fils et le Saint-Esprit existent. Et bon, ils m'appellent ceux qui Kabila, Joseph Kabila Kabang existe. Ceux qui Moussangana Jean-Pierre Kabila existe. Moussangana Pauline Joseph Kabila. Mais c'est la Constitution qui me donne ces droits. La Constitution le binanga que nous nous sommes libres pour ça la choix. Mais on a baissé par raison. Joseph Kabila c'est un homme de paix. A eu pouvoir na bitumbate. Uta zio konzi na ye na 2001 eza na bitumba te ti lelo kako se biso to ko ke penza na suka oui suka penza ya masolo na biso donc tu as bon projet de société ya politique ya lingomba na bino politique MPK projet na biso ezali d'abord un tokolakisaka na bato ete esengeli mutu po azobo konzi na mboka élection bitumba te mobulu te mandoki te toleka olingo koma mokonzi na mboka yaka na mapono wana eza projet ya liboso projet patriotique na biso yango wana et puis na projet de société tout ça na makambo ebele senge tosala na mboka na biso papa Joseph Kabila ye moko akokosala nyonso te esenge totie maboko wana yango biso tozali koya biso peut-être tozali loboko peut-être tozali lokolo na ye peut-être tozali litoi na ye nde tokotiela maboko po ete mboka na biso ekende liboso makambo ezali ebe tokokodevoile baprojet de société nyonso na bililingi te sino te toteka plan na biso. Vraiment merci mingi na ndenge aussi koyaka na biso na ndenge ndimaki mpe koya korépondre na mituna na biso totondi ndeko Jean-Pierre Moussangana. En tout cas, maman Ange n'a pas entendu Botondi, na vraiment na chaîne na bino Congo synthèse, vraiment na émission Totonga Pototonga, vraiment na yomo kopé parce que sali mi pesa qui vraiment souci na okuta na biso bato bazali ba politiciens ba on politique bazali mingi na boka na biso surtout na Kinshasa mais lelo sali choix na ngai en tout cas na bazali kotondo Botondi na kanisi ezali mbala liboso bamba lekoya makambo ezali ebele esengeli tosolo parce que na mokolo moko ata nzambe ntango akelaki mokelakelaki nyonso le même jour te balobaki les premiers jours les deuxième jour te akomaki mpe na ba 7e jour abemaki. Merci na bino bandeko balandi na ndenge osilaki bongo kopesa biso attention na bino oponaki biso po ete bolandi bongo masolo mayebi nyonso maleki entre nga na invité na nga mais nyonso tolobi na kati na esika oyo vraiment tokutani bongo mbala na nsima na masolo mosusu ezali